Fondation Albert Mokengo Télévision, la chaîne du 21e siècle. Fondation Albert Mokengo Kande Toyib Sagabino et Zawana Pona Kosonga population. Alors, Tozami na Kingabwa, na Yowalo la numéro 5. Na limité, na commune à limité, vous avez Fondation Albert Mokengo, vocation na biso ali bosso eza kubika pona batomosus. Biso tolbaka la santé d'abord. Il n'est pas bon d'être heureux tout seul, il est temps de vivre pour les autres. Vivre pour les autres, pona biso, eza tina na biso ya kozala na mokili. Mutunyo sabotama na mokili pona kubika pona batomosus. Imaginez au botami et botio papa na mama eza batomosus. Yo poza mutumususu, parce que tolbaka tobota kabana kasi tobota mutema te boyebi. Tobota batomosus. En principe, mwana wana akokola akotanga classe et kote batomosusu. Et finalement, au kende na école secondaire, na université, et côté à batumsusu, tanga aussi les agents censés travailler pour na bola mouya batumsusu. Akoi kobala, akobala mutumsusu. Akobota po ya ebana eza batumsusu. Donc tozawana po na kosungana, tozawana po na kosungana. C'est pourquoi la Fondation Albert Mokengo biso tolobaka, il n'est pas bon d'être heureux tout seul, il est temps de vivre pour les autres. Na cadre purement ya santé tolobaka, la santé d'abord. Waneza slogan na biso. Ceux qui ont besoin de service, si vous avez des problèmes de la santé, vous hésitez, vous avez la Fondation Albert Mokengo pour avoir soins de santé à qualité, à moindre coût. Mais le corps de la couverture santé universelle et surtout la volet de gratuité à maternité, Fondation Albert Mokengo et Zawana pour na kosunga ba mama ba botofeli. Toza na partenariat, vous avez partenariat public-privé. Biso toza une ONG, une ASBEL. Tozawana pona kosunga ba congolais. Alors na cadre wana tozana kati ya projet ya DFF po na kosunga basi babota ofele. Na ko rappeler mukie pona basi oyo baza censé kobota ofele lokola ya koti pe abimi na ye gratuitement eza basi yo balandeli CPN na bango epa na biso. C'est pourquoi tozo benga basi nyonso bazala zemi na ville ya Kinshasa, surtout na commune ya Limete na quartier Kingabwa, boya massivement kolandela kilo na bino ofele pe kobota ofele bakisi eye ebele ba carton bakisi etoni na kati wana bokomona ngona bidili eye pona bino. Biso tozalaka na principe moko boye o l'état pesi ofele poto pesa la population to pesa la population ofele. Donc bakisi nyonso epesami awa na ba partenaire ya Fondation Albert Mokengo, notamment le gouvernement congolais à travers le ministère de la Santé publique, Hygiène et Prévoyance sociale, pe na ba partenaire mususu ya Banque mondiale. Donc tozawana pona kosunga ba congolais bazwa soins de santé na bango ya haute qualité, mais surtout pona likambo etali gratuité à maternité kobotisa basi nyonso ofele. Objectif mokonzi mboka zo poursuivre ezanini to réduire mortalité maternelle. Donc likambo wana yake mwasi alingi abota akufa eza malamu te, moto alingi kopesa bomo akoko perdre bomo na yete. Na Fondation Albert Mokengo mwasi ya zemi akoya tokolandere na kilo au sala au moins 3 CPN. Donc sala makasi ke ceux qui zemi ne komi déjà ba 4 mois yaka na Fondation Albert Mokengo to landela yo ti kino na kobota okobota gratuitement. Et belé ya basi baboti awa bango ba yebi mosala ndeni ne salemaka. Biso awa tozana ba équipement nyos. Échographie eza sur place tozolandela yo avec échographie à l'appui. Donc tozana précision ya nyos eza na kati ya libumu na yo bien avant même que mokolo ya kobota ekoka. Oso yebi déjà okobota na date nini, oso yebi déjà soki okobota mwana mwasi to mobali, oso yebi déjà soki okobota mapasa ou bien mwana moko. Deux fois même à tripler. Passe basi babotama à la Fondation Albert Mokengo. Tozawana on a quoi accompagner bino, quoi accompagner ba congolais pour ba garder soin de ba garder santé na bango. Parce que tozawana pour na confrir bango soin de santé de qualité à moindre coût. Donc na talum qui on a likambo etali santé globale. Au ba service signaux sont notamment service ya chirurgie esthétique ezali. Donc ba biloko belé toko détailler bino awate mais oyo akozwa ngolo ya kozwa ba numéro eza wana komi contacter biso na WhatsApp toko solo la ebele puis toko mona na awa toko consulter puis toko zwa ba décision malamu eko sunga ke ba congolais nyonso bazwa santé na bango na maboko pe à moindre coût, mais surtout pour la likambo etali gratuité à maternité ko hésiter te ya kobota o na ndako kobota na mwa kikuku moko boye yaka na Fondation Albert Mokengo okobota na motindo malamu suivi na personnel qualifié, bah médecin baza disponible, bah gynécologue baza disponible, bah sage-femme
ba disponible. Alors bakolandela yo na motindo malamu pe okobota na motindo malamu. Et pas na biso tolobaka zéro décès maternel depuis 10 ans toza awa zéro décès maternel. Donc na ngambo wana botiela biso confiance parce que biso pe tosala bino confiance ya kozala toujours disponible pour na ko accompagner bino parce que oyebi ko batela mama na zemiti ko bota eza ko batela Congo mobimba. Donc toza wana disponible 24 heures sur 24. Toza wana 7 jours sur 7. Échographie eza wana 7 jours sur 7. 24 heures sur 24. Bokoro ba ote ba so courant ezali te boko sa ndeni non. Déjà to sito palia na problème à courant po yebitala ka mboka na biso snel air moko kure kata ke zonga ka me biso to tia système à panneau dont toza na besoin même ata ya snel en moté. Donc toza na besoin tout simplement ya basi azemi ko ya pona ko sala échographie na bango. Nambongo muke $20 seulement au sali échographie. Ka $20 ekiti talo wana o isili valeur wana. Yela biso ka billet à $20 o isili valeur wana to ko sali la échographie. Il y a haute qualité pe il y a précision. Yo moko koyeba ba résultat nini zemi ozomema po ebele batungisama na ba problème par exemple ya grossesse extra-utérine ayebi na été malheureusement zemi continue na trompe na fondation Albert Mokengo ekomona na bien avant la échographie. Pe décision madame kozoma des fois kozala même opérer TP oko perdre trompe na yote. Donc na fondation Albert Mokengo to senga tout simplement na bateau ba sala biso confiance na ba ba yebi biso te ba mi approcher ebele tozo utiliser ba canaux ya communication o eza pour la publicité te mais eza seulement pour na ko informer bateau parce que Bible zolo ba que mon peuple périt faute de connaissances par manque d'information. Moi si akoko bota na ndako pourtant na fondation Albert Mokengo akoboto fili pona nini basi babota na ndako eza pona kokima charité ya ba hôpitaux mais mokonzi ya mboka asali ke basi babota désormais gratuitement biso lokola to bandali kambango bandakala to zui yango to sali partenariat na gouvernement congolais pona ko continuer ko botisa basi gratuitement pour moi si moka bota suna ndako te parce que ko bota na ndako ezo exposer on a risque ya tétanos ezo exposer na risque ya mort fétale même na risque ya décès maternel mama ko kufa pasi ya boti na ndako asali hémorragie pe akufi mais soko boti na fondation Albert Mokengo kozala bien suivi de façon que na yo na mwana na yo bokozala bonne santé. D'ailleurs tozaka na ba jour na biso ya ba grande campagne ya vaccination ya bana mike ya ba bébé quoi eza tous les 2 du mois to sala ka vaccination bana mike ce qui le 2 est tombé dimanche to zongi sakango samedi pour moi signo mwana nyonso aza vacciné te to récupérer bango bazala vacciner parce que vacciner c'est protéger. Mais également pe na kilo ya basi ya zemi ezalaka le 15 chaque le 15 du mois. Donc tolandelaka basi ya zemi na motindo te toyebaka évolution normale ya zemi na bango kino na kobota na bango. Donc bakobota na motindo malamu parce que bazalaki bien suivi. Retenez moi si oyo alandeli ba kilo na ye bien jamais akokufaka na pasi ya kobota. Mwana oyo balandeli vaccination na ye bien jamais mwana wana akokufaka mwana muke. Donc lelo bomo na mutabota iba na 10 bango yonso 10 bazali aboti 11 bazali aboti 5 bazali parce que bana baza vacciné bien vacciné. Alors vacciner c'est protéger biso to zwali kambo wana na maboko pona ko continuer ko vacciner ba mama ya zemi pe bana gratuitement pour to battre bango parce que ba congolais baza na besoin ya population o eza première richesse ya bamboka nyonso na sena mo. La fondation Albert Mokengo torobaka il n'est pas bon d'être heureux tout seul, il est temps de vivre pour les autres. Nalinga le baka tout simplement liakanabato. Liakanabato po serke ezakilo to yebite, o yebi mokilito do moto yo ozana ye wana lia na yebie po lobita musu motako sunga yo ezandeye. Biso to baka la santé d'abord parce qu'on dehors à santé mutu. Et loko moko ekoko sunga moto na se ya moite soki bonne santé na yiti. Bonne santé est attachée na esprit saint. Oso comprendre que un esprit saint dans un corps saint. Soki nzoto ezali malamu en bonne santé, molimo na nzambe pe kokota na kati pe kozala bien accueilli. Soki nzoto ezala ba souci, ezala ba problème, ezala ba maladie, molimo na nzambe kozwa temps ya kovanda na kati ya nzoto wana te. Boyebi bato maboma, baza habiter na ba démon parce que baza bonne santé te. Donc soki oza bonne santé, ozala habiter na Saint-Esprit. Voilà, c'est pourquoi biso to sala makasi na ndenge nyonso na ngolo nzamba sali biso ya kotanga classe kozwa mayele pona kosunga bandeko na biso ba congolais. Kosala nyonso po ba congolais baza la bonne santé
parce qu'il y a un esprit saint dans un corps saint. Ba philosophe baloba bongo donc biso tozawana pona ko sunga ba congolais bazala bonne santé tozawana pona ko accompagner ba bonnes actions ya mokonzi ya mboka po gouvernement et ça la makambo eza ya malamu po mboka ye ekende liboso surtout santé ya ba congolais ekende liboso donc tozawana pona ko sala nyonso eza malamu pona mboka Congo pe pona Afrique mobimba donc Zwa contact na biso yaka sur place toko solola masolo etali santé na yo ozana besoin ya forme ozana besoin ya ko rétablir beauté na yo santé na yo oyi okozala rétabli na motindo yo nzambe azosela biso ngolo pe toza wana science esali biso pe ngolo pona ko accompagner ba congolais na makambo etali santé na bango toza pe wana pona ko former ba jeune pour lobby ba remplacer biso donc formation à jeunesse encadrement ya ba jeune notamment sur la ba plan ya prévention à IST ainsi de suite donc aux ana ba conseil ya malamu otoko ko sunga bino pona ko protéger santé na bino ko protéger bino eza ko protéger biso moko ko protéger bino eza ko protéger RDC ko protéger bino eza ko mieux protéger biso moko parce que toi ni loko mususu ya ko sala terre sinon de vivre pour les autres donc il n'est pas bon d'être heureux tout seul il est temps de vivre pour les autres la santé d'abord nde tina ya fondation Albert Mokengo na Kinshasa pe na RDC Mobimba. Merci. Vous avez aussi Azem, vous avez aussi un problème à Mabota, vous avez aussi une maladie, vous avez une opération, il y a une fondation Albert Mokengo qui a satisfait. La fondation Albert Mokengo, chirurgie, nous sommes tous allés. Chirurgie, autre bien la chirurgie générale, la fondation Albert Mokengo est allée. L'opération goite, myome, kyste, appendicite, hernie, hypome, césarienne, il y a quand même surtout la fondation Albert Mokengo qui opère. Opération surtout à la fondation Albert Mokengo topera kayango. Fondation Albert Mokengo ezwami na commune ya Limete na quartier Kingabwa sans fil référence rond.tp. So comme na rond.tp otuni fondation Albert Mokengo na moto nyoto azwami na ezala mwana ya muke ezala moto ya moto ezala moto azotambola o nyoto azotambola so tuni fondation Albert Mokengo omema yo na fondation Albert Mokengo. Fondation Albert Mokengo ezwami na Kingabwa sans fil référence rond.tp so qui n'a venu à Soba au côté avenue Walo numéro 5 bis ndoko za fondation Albert Mokengo. Na fondation Albert Mokengo so qui na YouTube olanda fondation Albert Mokengo so qui na Facebook olanda fondation Albert Mokengo so ko za besoin ya WhatsApp au mona numéro za wana na YouTube numéro so bengi na fondation Albert Mokengo ozoye facile bon ya azali messe o te bengi docteur Albert Mokengo yemo ka za fondateur ya entreprise o te bengi centre médical chirurgical la foi ozami na Walo la numéro 5 bis sur yo docteur Albert Mokengo azana permanent azaka lundi jusqu'à samedi azaka déjà sur yo dia na 8h30 okuta yaza déjà wana na centre médical chirurgical la foi na centre médical chirurgical la foi maternité est gratuit maternité est gratuit za tete abandi yango sikate maternité est gratuit bandango banda fondation Albert Mokengo bandi na 2017 nde maternité est bandi gratuit c'est ça abandi yango na gratuit nde l'État moni bongo habiter basa partenariat ça une partenariat na l'État lelo oana ozomona maternité gratuite zo évoluer toujours soko na fondation Albert Mokengo okobota sans problème na fondation Albert Mokengo soko ye maternité za gratuit lo bitete o kisi okosomba te yaka na fondation Albert Mokengo oza kisi ofele yaka na fondation. Bonjour maman. Ah, on go banda. Good afternoon. Good afternoon, doctor. How are you? I'm fine, and you? I'm so fine. Yes. Today we want to talk about this foundation. What do you want to say? Yeah. Ladies and gentlemen, girls, women, mothers, babies, fathers, everyone. I greet you all. Yeah, I'm very happy to talk to you about Albert Mokengo's foundation. This is a surgical healthcare that is really doing a very beautiful and great work. Myself, I really appreciate this foundation because it is a healthcare that has really brought a lot of solutions to people's health. So I'm inviting you all, whatever problem that you have, for women who are pregnant, you must know that now the maternity is free.
The maternity is free. It is very, very It free. is very, very free. So it is something that started long ago. And now we have really got partners who are ready to support us in maternity. And from now, from today, the maternity is free. We call you, come from all over the world. People come from different corners of the world. They come from Brazzaville, they come from Angola, they come from Kinshasa, everywhere. So we are very happy to invite you. You are most welcome. And if you come, it is not only the maternity that is being taken care of, but every services is well set up here. If you come with surgical problem, you just be happy that you will meet people who are supposed to give solution to your health. Here we are doing great work. You know, Dr. Albert Mokengo is doing a very beautiful and wonderful work here. If you have goiters, you will be operated without any problem. And now, you know that he has developed again the sense of surgical. So if you come, whatever the problem that you have, you will meet your solution. So please, we call you, come. You will not be disappointed. Nurses are really very smart here. They have the heads that are very smart. So whenever you come, you will discover that you have come to a very comfortable place. We call you, we love you. Please come to Albert Mokengo Foundation and you will not be disappointed. Thank you very much. Okay. Jambo. Tuko hapa ku Fondation Albert Mokengo. Ukikuya hapa utapata solution ya kila kitu. Ukikuwa mgonjwa kuya tu siogope kwa vitu vyote viko kwa bure. Sasa vile maternité yetu ni ya bure, tatu hata 100 francs. Utazala kwa kimya, hata uko hai, utazala kwa kimya sana, utazala kwa kimya tena na amani na usalama. Kuya tu ukajionee katika na hospitali yetu ya Fondation Albert Mokengo. Kuya tu.